Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia, chronique de Net TV, place par analyse objective. Merci à tous ceux qui s'abonnent à la chaîne ici de chronique de Net TV. Merci à ceux qui partagent les vidéos, ceux qui font des commentaires et aussi à ceux qui me donnent des points de vue, mais des suggestions par-ci par-là. Merci à tous ceux qui sont basés au niveau de Belgique, en France, na Europe mobimba na loba koyati na Canada kokita na États-Unis. Merci na soutien na bino massive na chronique de Net TV yango na loba ka toujours na kotika ka bino jamais batobele bazomona situation na komi moi rare na ba réseaux sociaux de temps en temps parce que naza na ba na mi-terme na école toza ko préparer ba examen alors de temps en temps soki na zui tenté na zobunga mais soki na zui temps naza toujours wana pona ko pesela kabino ba analyse objective tolobela makambo ya Afrima oyo déjà titre botangi pourquoi soki ba tiemu tulokola Inosbi erichota na be fali pupa meto moni fali muto akei ba eriche batikali ba Inosbi batikali ba kende kite. Des fois il faut qu'on soit intelligent. Koe ba ete. C'est comme si fallait ayeba ki déjà que ya ko gagner. Yango kende ki yemoko. So ke za la ki likambo ya flou muto ayebite ne bangonyo so balinga ki ba kende. Bota la ba série ya ba trophée Afrique du Sud wana ba kora. Tuzo komona wera toyebi nzembu nini album nini eza komema wera na Afrique du Sud. Tuzale koyeba nzembu nini album nini Kofi azokendele nango na competition na Afrique du Sud. Mebota la lelo ba musique oyo bazosalela ba competition ezoyebana te. Mutazo sala competition a fonction ya nzembu nini ezoyebana te. Soki tomemi a tokos de to memi nzembu loko ya album loko la miange mi demon eza ba nzembu ya 2020 me bazo sale lango competition lelo na 2020 makambo ango komi compliqué yango to lobaka ba eza na ba organisation mususu eza la ka fiable te batu ba kindekete ba chela kanga tembe lelo bokomo mona ba realité mutu loko la fali aza na nzembu nini oyo akoki ko kende nango na competition lelo. Banzembu oyo tozalaki koyoka par exemple na chena no kibwisa pimpa obesolola bien ba album oyo kenana ba competition boze koyoka album moko za kubeta tamzu ane moko na ndambu banzembu za kubeta mabatu baza koyoka batu baza kosepela mena kilelo falia tie banzembu nini na ane oyo banzembu nyoso falia za kucha ye moko za konsia ki banzembu zo yoka na te ezo beta te yango za ko chila ngo ba doublir a beti nzembu moko après une semaine deux semaines a beti nzembu mususu banzembu ango eza pardon eza koleka inaperci ye moko aza kosia na makambo wana me a grande surprise bozomona ye muto soki ake na Afrima toujours ya zwaka pourquoi fallait atikala jamais koeshue na Afrima pourquoi fallait atikala jamais koeshue na Afrima ye azwaka na ye kaka est-ce que azalaka parmi ba organisateur est-ce que azalaka parmi ba fondateur ya Afrima wana il faut bo chaka pe point d'interrogation puisque mutu nyoso owa kendeke na competition ezala ka mukolo ya kozwa mukolo ya kochoué il faut que zala pena produit oyo zo kendele ko sale la promotion ko sale la competition na watu ebiki biso nyoso to ebiki soki to chemia jmi demo na to cause de mia jmi demo elia ki to cause de soki to yena banzembo ya kilelo 2022 to tie banzembo ya Inosbi to tie soki album soki ya sa ya fali album ya fali elimwa ki avant mais pourquoi mutu lokola faire gola soyi bachie na kilelo na album na soki nini oyo dynasty 1 na batuana ya Afrima baza incapable ya kotia nzembu album wana na competition bozo mona te eloko ya flu eza na makambo oyo yango na yebisaka batu eloko ebengami Afrima soki bachie bakombo na bino boyebisaka bango bino bolingi na bino makambo wana te puisque c'est de la corruption pure et simple. Yango so botali na ba organisation yebele bele okomona na organisation oyo oyo azume ye mu organisation mususu oyo pe kuna ko zame ye ça parce que ezana ba organisation ba komi ko sala ngo selo sentiment
bakamaka mangozo le kaka selo sentiment année passée je ne passe pas ne je soit na bosanité soit année oyo na niveau ya ya soki wapi Burkina Faso inosbe zalaki meilleure Afrique centrale année oyo toki inosbe Afrique centrale na ba organisation oyo eza fiable oto tozomona penda ba chiba compétiteur bango isu baza kotala oyo eza série moko na ba kora toze kumona ba chip werason Afrique centrale. Afrique centrale mususu batie Angola. Après batie sutam sumba batu soki ya ya ba wapi. Mena babiloko ya bafali batie akate ezaka kamba ye kaka balobika kombo ya mutu batie nzembu azui trophée sa compétition. Ye fali asali nzembu nini et puis compétition ngona nzembu nini ya mutu nini. Ezo ye banate. Mais quand même Telemaki eza makamu na bango ye mbako bakolo bakolo o ba organisation biloko ango baza ko attribuer kaka meilleur ozo bate aza meilleur na likambu nini a gagné nani a fonction ya quoi otomona ki ya Inos Bina ya soki ya the hoodies tomona ki fa competition ezala ki fali batie nani Daju batie ba musicien ebele ebele mais Inos Bina a raflé trophée wana mais oyo fali ya sali araflango na compétition batu nini parce que za ko ebanate se to tena Afrique francophone na kilelo kilelo Afrique francophone fali azate inflation ya fali ezaka kana niveau ya Congo mais na libanda fali asi abungi bungi na ye oka ka lo to za ko lobeleka na Congo c'est parce que abeta ki stade a part stade loko ya malonga na ya kolakisa batu ezate banzembu oyo inosubia bimisi na ane oyo jamais fali ko kikopusa na pembeni ya banzembu wana banzembu album of inosubia bimisi kalite nango kalite nango artistique jamais fali ko kikopusa na et puis album ya inosubi esalemi na niveau ya Congo ezali ko eloko ya poto te na Congo mais ya faleza kobeta mana poto bazako sale la enregistrement na poto mais soki boyoki ba son ba enregistrement ba arrangement ya inosubi za ko gagner totie dynastie 1 ya ya faire gola est-ce que comparaison vraiment iza po fali akende ko zwa i enani faire gola azwa te ba upe ba nominer yete banzembu ya o za ko beta ya dynastie façon à bête liango rythme na basson bakende ko comparer ngo baloba ki fali a gagner ben il faut ko zala vraiment idiot pona ko ndimali kambwana makamba ba Nigeria nano boyebi ki zala ka ya corruption et si kanyo so ko mona na Nigeria eza biloko ya miyibi miloko ya yakuya ya nini ya corruption kaka makasi eloko afrima oyo depuis to bande ko mona fali na kati boze ko mona ki a gagner ka nani zeli baza ko loba champion Afrique francophone contre nani est-ce qu'il y a Aleki Aya Nakamura yeza pe Afrique francophone Aleki Nosbi est-ce que Aleki Fere Gola na ba Afrique francophone bango yo ba misi ba nzembo ya sika pourquoi ba pesa ka ba Aya Nakamura te ba pesi ba Fere te ba pesi ba Nosbi te falika ka ne mutu azuaka ye kaka ye mutu azuaka c'est parce qu'il y a quelque chose ya louche sima ya makambo wana nazolo ba makambo na somote nazolo bango parce que ba vérité oyo batebele bazoye bate il faut to lobela ka bango ba vérité bino ba boza ko yebate bomi tuna nano question pourquoi falika ka azuaka na ye afrima nyoso falia kendeke azuaka azala na nzembu ya bien azala na nzembu ya mabe falia ko zwa pourquoi question ya mwana azwa kana ye ezala ya bien ezala ya mabe akozwa pourquoi azwa kana ye kaka nzembu ezala ya bien ezala ya mabe azala na nzembu te azala na nzembu ya kozwa kaka elobela pebino sika influence ya media oyo ba biloka ba organisation oyo ekobimisa mutu meilleur été soki oza bien te atase ba pesu ba trophée ozala na yo bien te il faut musalande ele kamalo baliboso musale fo ele kabilo bela oyo soto lelo tozomona makambu ya ba Inosbi ba fere gola ba tiba polemique liba li musika me bazo travailler misalande bazo sala me fali depuis ba banda ko yebise makambu ya ba polemique makambu ba désordre makambu kosa leka ye yango nda che liboso yango bozomona musala na epe ezomona na penza te depuis banda makambu ya musique dans les derniers 5 années,
tozo mona ba catastrophe kaka musical ya fali catastrophe na ba monotonie eloka ma ya grave penza o falaza ko pesa public ezate eloka malongo falaza ko pesa bato ezate mais tozo na ba surprise kaka mona ka ye muto za ko zoka ba trophée trophée na pe ekosa ka muto teza ba organisation ngape na ko sala organisation ba trophée na kabeli muto na lingi sa ki za la pe bon parce que za muto na ngai yango ne baza ko sala na ba kote kuna ngana lobaka ba moi eloko na avec brevité. Si kabino ba obo kinga bo tia commenter so moni ke na ko si bo commenter so ngo moni pe na lobi bien ka kabino bo partager vidéo bo like bo commenter o ya sika en tout cas merci na ba abonnement na bino bo ya sika pe o na bo s'abonner te bo continuer bo partager bo zo pe tant chance ya ko s'abonner na chaîne oyo to continuer na masolo oyo elongo avec bino toujours dans les bons à plus.